Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote balandi ya Vam Television, totondi bino botondi mpe totombeli bino boyei bolamu na emission na bino mokolo mwa lelo. Ndenge biso nyonso toyebi ete na kati ya emission mokolo mwa lelo totangaka totangaka manaka ya baindo, calendrier negro africain, bokoko ya baindo. Nde mpo na mokolo mwa lelo esengeli toyeba ete tozali bongo nkandu. Lokola calendrier na biso eza deja disponible, tokotanga na yango. Tozali bongo nkandu mwa 20 na sanza ya mibale na mobu 132. Yango tozali nango awa na kati ya calendrier na biso. Ntango tolobi nkandu ezali bongo dernier jour ya semaine na biso, tozali bongo na 20e jour ya deuxième mois. Premier mois yango esilaki deja, pe deuxième mois yango oyo tozali na bopemi ya mitano, 5e semaine ya deuxième mois na biso yango oyo tozali na bopemi ya misato. Wana ezalaki bongo date du jour na calendrier na biso negro africain oyo tokobalisa na manaka ya bapaya to pe calendrier greco-romain. Mokolo mwa lelo esengeli toyeba ete tozali mardi 10 novembre 2020. Wana ezalaki bongo date du jour na calendrier negro africain pe na calendrier greco-romain oyo esengeli tosimba. Tosimba malamu mai oyo ezali na kati ya calendrier na biso mpo yango nde ezali bokoko na biso. Mpo na nini te tosalela mpe yango? Calendrier negro-africain mpe bokoko ya baindo ezali deja disponible. Soki bolingi bozwa yango, bobengi biso na ba numero oyo eza affiché au bas de vos écrans, to mpe lisusu bokei na commune ya Ngiringiri, na avenue Ngiringiri, na direction ya Shaba Gambela na edition Zimbasi. Kuna nde bokoki kozwa calendrier na biso negro-africain to mpe bokoko ya baindo. Mpo na mokolo mwa lelo, tolengelaki lisusu mpo na bino bilili moko ya mokolo. Tolanda yango na bokebi bonso nde biso na bino tokutani na nsima na yango. Bandeko na ngai, mpo soki totali na baye bakangamaki na Mfumu Kimbangu, omoni na ntango bakangi Mfumu Kimbangu, soki tokompare yango na Yezu, ba Pierre bawangana ye, hein? Ba contre bawangana mpenza, mwana na mwana na nzela na ye. Kote mokonzi na bango akenda kosambela, bazala te. Mosusu kutu batuni ye, yo poza ah! Hein? Balongo te. Mais oyo ya biso, botuna ata mama Ndombe, jeune fille ya 7 ans. Hein? Mais azolengisa mundele, azakami nanu kaka boye. Eh, abibino ba mindele, bokokima na mabele oyo. Matondo mingi ba ndeko balandi ya Vam Television. Wana ezalaki bongo bilili oyo tolengelaki bino na mokolo mwa lelo. Na kati wana esengeli tosimba nini? Tango bazali kosambisa Mfumu Kimbangu, ba disciples na ye bazalaki penza na bokasi bonso. Bamitikaki te, bamilembisaki te na ntina ya koloba ete bakangi mobikisi na bango to mpe bakangi moto oyo bango bazali kolanda, bamilembisa. Ntango ba juges babandaki kotuna bango mituna, babandaki kozongisa na bokasi bonso mpo bazalaki sur na maye oyo Mfumu Kimbangu azalaki koloba mpo ete bayebaki yango ezalaki bongo ya solo. Bazali lokola te ba disciples ya oyo wana bawanganaki ye. Oyo ya biso, lokola bayebaki ete makambo oyo azalaki koloba ezalaki bongo na nzela, bawanganaki ye te, bazalaki mpe convaincu, bazalaki très sur na mobikisi na biso. Nde biso bayindo esengeli tozala fier na mobikisi na biso mpo maye Mfumu Kimbangu asala ezali ya lokuta te mpe maye aloba ekokokisama mpo ete ezali susu kaka na kokokisama. Totondi bino botondi mingi balandi ya Vom Television na attention oyo bopesaki biso mpo na kolanda emission ya mokolo mwa lelo. Soki tokomeli bino mpenza na kati ya bandako, tika ete totonda equipe technique mobimba ya Vom Television botondi mingi na mosala oyo bazali kosala mpo ete tokomela bino na bandako. Nde biso na bino tokutani na mikolo mizali koya. Nkandu elamu na mabota ma bino. Totosa yango, tosalela yango. Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.